Nani weya? Olobi nini ko? Guide biso nano. Azela. Nzela pembeni eza. Bon, allez-y, allez-y. Voilà, maintenant, tokotombola eh. Voilà. Toi, toi, touche sur Voilà, touche là-bas. Ah non, là, ça risque de se casser. Ici. En bas, en bas, en bas. Ici. Voilà. Ok. Ok. Coupe un peu. Voilà, parce que s'il faut sauter, sauter avec lui, tout ça, tu montes, tu vois pas. C'est d'arriver. N'est-ce pas? Un moment, tu prends un moment. Ok. Eza en direct. Problème eza te. Papa, tozwa ye te oyo baosalela lai bato baolanda yango ya biso oyebi makambo biso tozosala te yo osala nde mosala na biso oyebi biso tozosala te mpo na nini te eh. Soki yango ebetelaki mbula, bazotya yango kaka bongo. Mama, mama yangu mama, mtoto mama yangu nikiwetu mama. Padre anapenda kuanza kazi. Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Mokonzi azala na bino. Tosambela Mokonzi Yesu Kristu na liwa ya yo ebembe elalaki olilita mikolo misato wana osantisaki malita ma bato banso bayambi yo lokola mama wa biso biso benisa lisusu sikawa lilita na ye nsima ya mikolo 40. Ndeko wa biso, mama wa biso akoba kolala na boboto bino mokolo kosekwisa ye mpe mwinda mwa lobiko motanela ye mpe ozali na bokonzi o bileko biso seko na boboto. Awa Nzambe abengaki mama wa biso tokokunda tokundi ebembe na ye na mabele eye oyo ezonga esika ewutaki. Kasi Kristu, moto ya liboso aseki oyo bawa, ye mpe akolongola nzoto eye ekufi ekoma nzoto ya nkembo lokola nzoto ya ye mei. Sikawa tokotika mama biso lisusu na maboko ya Mokonzi, akamata ye boboto bwa ye, asekwisa ye mokolo mwa suka. Tokosala losambo ya lisanga mpe tokozongisa ntango inso ya losambo nsima na ngai okosenge yo oyoka biso. Sikawa banso elongo tosambela Mokonzi wa biso Yesu Kristu, ye moto alobaki, Ngai nazali nsekwa, ngai bomoi, moto ayambi ngai ata awei azali na bomoi, mpe moto azali na bomoi soko ayambi ngai akowa mokolo moko te. Tosambela. Kristu atangaki mpinzoli na liwa ya Lazaro, alongola mpe mai ma biso na miso. Kristu asekwisi bato bawei, apesa mpe mama wa biso bomoi bwa seko. Tosambela. Kristu olobaki na mokonzi mopunzi molamu, lelo mei okozala na ngai o paradis. Okamba mpe okoba kokamba mama wa biso o mboka yo. Ndeko wa biso asukwami na mai ma batisimo mpe batiaki elembo ya Elimo Santu, likabo lya Nzambe. Oyamba ye, okoba koyamba ye sikawa o molongo mwa basantu. Tosambela. Ndeko wa biso akulaki nzoto ya yo mbala na mbala na kominio esantu, obianga ye sikawa alia lipati o bokonzi bwa yo. Biso tozali na mawa, tokokoba kozala na mawa mpe tokolela mama wa biso awa awei. Olelisa biso na elikya te tokomona ye o bomoi bwa seko. Tosambela. Tata wa biso Limbisa mabe na biso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengenya te mpe obikisa biso mabe. Na yo bokonzi Nguya na nkembo oyo eleko biso seko. Amen. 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 Boboto mokolo Yezu akendaki na lilita ya ndeko aye alingaki mingi Lazare, mikolo si elekaki nsima ya liwa. Atunaki liboso akende kuna, botie ye wapi? Balobi yaka okotala. Bamemi ye na lilita. Ntango akomi wana, balobi Yezu aleli mai ya miso etindi po biso tokobimisa yango sikawa mpona mama ya biso. Kasi mai ya miso na biso atako ekokani na mopagano ya biso, ezali lokola mopagano te. Ya solo tokolela mpo separation eza douloureuse. Sourire na ye wana tokozwa yango lisusu boye te na miso ya live comme ça, kasi sens eza mosusu. Biso toyebi te eteni ya yambo eza ya kolela, ya mibale ya kotuna otie ye wapi. Mpe Yezu alobi esika nazali, esika mosali na ngai azali. Or Yezu azali na liwa te, azali na bomoi. Yango biso mpe toye koproclame na esika oyo bomoi ya mama wa biso. Ntango alobi na sort, Lazare abimi, me ntango abimi, ye moto bakangaki nzoto mobimba na basinga, abimi malamu calmement. Bible elobi na biso te nani akenda kokota mpo afongola ye. Toyebi te ndenge nini asalaki mpo abima liboso ya Yesu, mais au moins nous savons qu'il était ressuscité, il était devant Jésus. Biso mpe toyebi te, nous sommes limités avec notre souffrance dans le cœur. Qu'est-ce qui se passe? Mais nous savons seulement une chose, mama ayambaki Nzambe wana. E Nzambe wana atelemi mpe à travers losambo tokosala lelo liboso ya tombeau na ye mpo Dieu. Victorine sort de son tombeau. Comment? Nous ne savons pas, mais ce qui est sûr, nous savons qu'elle est vivante et qu'elle est devant son Dieu dans la vie. Yango atako tokolela, tobomba mingi makasi wana na motema que nous nous verrons un jour puisqu'elle est vivante. Nzambe apesa biso makasi wana, tosambela. Abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe ntango ya liwa na biso. Lokola ezalaka ebandeli, mpe sikawa, mpe na bileko binso seko. Ye mokonzi, oyokela mosaleli wa yo mama Victorine Luba mawa. Azalaki kotosa yo awa azwa etumbu te. Mokili azalaki na boyambi, asanganaki na bana ba yo na bolingi bwa yo bonene, osangisa ye lisusu sikawa na banzelu mpe na basantu banso mpo ya Kristu Mokonzi wa biso, to bileko biso seko. Mokonzi, tosa mama wa biso bokumu bwa seko, mwinda mwa lobiko. Au ciel, au ciel, au ciel, j'irai la voir un jour. Au ciel, au ciel, au ciel, j'irai la voir un jour. Mama. Totombola oke na etudu. Oui. T'as vu la photo là? Réfléchis pour. Parce que je sais pas si tu as remarqué. Oui. Le vide. Déjà, je pense qu'ils ont volé ça. Il y, a- il y a- il y a- il y en avait eu. Ils ont volé. Bon, il faut couper déjà, parce que là, on descend besoin de- Ah, c'est comme ça, mon compte de l'image. Ok, de ce côté,